Salut, salut, salut la famille. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce dédiée. Alors, je pense que vous l'avez dit, week-end malam, bon début de la semaine à tous. En tout cas, dossier Oyo et Bandaki depuis les week-ends. Alors, depuis week-end, dossier Oyo et Bandaki, mais tout le monde qui quand même est au Betango, Kara, tout le bel ayangote, mais du jour au lendemain, moto est opéla, ben internaute bas opéli sa moto, ba famille, ba belle famille, donc bako bengaka to kangi motema, to kokite to lobi pourquoi pas to yako lobela affaire, tirbo dingi zoyo autrement dit bienvenue, donc bienvenue à za artiste comédien, à za pe artiste musicien chrétien. Alors, Toyo Kiba Audio et circuler sur les réseaux sociaux. Denge ba belle famille, ba zoloba, mabe ya tirbo. Avant de commencer cette vidéo, la famille, ceux qui sont dans le bousso, aux alibaku, occasion, opportunité de nous suivre. N'oubliez pas de vous abonner, liker et surtout de partager nos vidéos. Esther MMTV est là pour tout le monde. On est là pour vous servir. En tout cas, tant actualité, Zali. Tout ça obligé tout ya tout le bilingue tout coquin jamais cause appel bah actualité. Alors actualité du jour tout est bien actualité dans les réseaux sociaux et ça tellement ébélé, mais quand même aujourd'hui tous 8 ans ya kolobela tirbo bienvenue dingizoyo. Alors le samedi c'était son anniversaire, je pense que bon mona ki na communauté to chakiye to souhaiter ba joyeux anniversaire biso nyonso, en tout cas to lobaki malamu pour na ndeko na biso ya mobali. Mais malgré ça na cessé moto déjà ezalaki to boya ki kopelisa moto parce que quand même c'était son jour, n'est-ce pas? Eh talaka yo bota miozana o bébé o yebite talaka o sutukaka bo po ba miniature na kombo na yo ekosala vraiment kitoko mingi te bandeko. Mutuna na ngai ya liboso eza pourquoi soki kaka comédien ou comédienne azui relation ebimi na public et kreaka toujours des problèmes. That's my first question. Why? I don't really know. Je ne sais pas pourquoi. Et à la basse, et à la mibale, aussi longtemps. Ce qui kaka ba bimisi, relation amoureuse na ba on a réseaux sociaux, ça crée toujours des problèmes, des polémiques. Oh mbanda bimaki, oh azala ki moi c'est un tel, oh azala ki mobali ya un tel. Mais ce qui est salmi na ngona nkuku. Muta koyeba azati. En passant, na pesi d'abord félicitations à Monsieur Eyengatai S. Biso peto mona ki samedi yepe donc aota ki ko bala mwasi na ye et jusque là to moni ba photo ya mingite. Moi personnellement na moni ba photo wana na TikTok, mais vraiment na Facebook soki wapi nan to moni te ya mbo moni libala ya Eyenga tai S eloba mite po ba photo ezana nuti. Mais soki ba photo ezwami, soki ka ba publier nde ba bombe e ko banda ko bima. Et ozo sala ki to kote bande konanga parce que au-delà de tout, chacun azana vina e. Chacun aussi azana passé na ibiso nyonso. Nanga mnazo lobela bino. Na bino ba tozo tala biso. Chacun de nous azana présent, ana passé, azape na futur. Biloko na misatu, to linga te biso nyonso toza na ngona banzoto na biso. Alors, affaire Tirbo Dingizoyo, père de 14 enfants. Waouh! Nebike azamu luba, nebike nazo finga ba luba te. En tout cas, tozo ya kosala analyse concernant ce qui se passe au nom de notre artiste comédien. Affaire de 14 enfants, il paraît-il que Tirbo Dingizoyo abota na 7 basi. Bande konanga, soyons sérieux. Soyons sérieux, na 7 basi wana. Tirbo abali mutote. Katangu ayeko sala. Panaye na mwasi oyo bozo mona na miniatir. Nde makambo e bandarate e bandi. Bumoni nde ba beti, ba mama rosa, ba couleur rose. Rose za couleur mo ki toko. Tukompo na mwasi, tukompe po na mobali. Awa pena tonto Tirbo
bien mandé coiffé, bien serré, yewana madame nae pimbine. Mais après ma publication oyo bandeko moto bandeko pela depuis le vendredi. Depuis vendredi moto ezopela Tirbo aza irresponsable, Tirbo aza vraiment comédien quand ndenga sala kama boke nae aza vraiment peka kabongo na vie réelle. Tirbo abala moi si makambu kili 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 na lobi non. Koyebana eza ngambu na vie franchement. Koza la vedette eza pasi surtout pour na communauté na biso. Na ebite so ba communauté nyonso e balandela ra ba vie ya ba vedette na bangonde biso to landela ra ya ba artiste na biso. Je me demande, je ne sais pas, est-ce que ba to nyonso bikolo nyonso eza boye to ra biso ba sala biso système mutu na se makolikolo. Là je ne sais pas. Bandeko Tirbo aza mobali. Tirbo aza mwana mukiete. Tirbo balobi yeso kika mwasi alobi aza na zemi awanga na kana zemi te andi magazine. Cela veut dire que aza responsable ya makamu na ye oyo azo sala. Donc après ko sala ba semence na ye azo ko reconnaître ba semence na ye. Donc ba seeds na ye place wa pia zolo na ba semence na ye. Soka moni ke asala ki ango na mwasi eke elembwetika li so ba yebisye. Po anini abo ya mwana. Boyebi kombe de batu bazo luka bana na mokili. Tirbo père de 14 enfants. Mais est-ce que biso nyonso na ngai na bino ba ode abo sali ba analyse. Na ba ope deja boyo ki ba analyse. Est-ce que biso nyonso to landeli deja ba vie ya basi wana nine sala ke Tirbo abo ya set basi. Est-ce que mabe za kaka ya Tirbo to mabe pe eza kote ya basi. To yebite bandeko na ngai. To yebite. Sko mwasi oyoyo alati Rose awa. To lo bake ye aza chanceuse. To ye aye na libabe. Pourquoi? Parce que ba soki 6 wana, soki yaza 7e. 6 wana nyonso na réseaux sociaux to mona bangote, ba bimate. Donc cela veut dire que Tirbo alingi oyo yinde mutabimi si na public po biso nyonso to ye ba femme légitime na ye, c'est ça n'est-ce pas la famille? Est-ce que to zo ko se comprendre to na zo lo ba mabe? Ezaka motuna na otuna. Na 6 wana babota. Oui, asala makam na secret. Nde batu balobi ke aza hypocrite. Asala makam na ye, voire même ba comédien ba yebite. Est-ce que aza kaka obligé ba collègue na ye ba ye ba vi na ye? I don't know. It's just a question. I'm just asking you guys. You just need to answer. Botike linga na ba commentaire. Est-ce que loko aza artiste comédien nyonso o sala? Fo ba collègue na ye ba ye ba. To aza pe na droit ya ozana vie privée na ye. Wana to yebite. Yango na lobi non, li kambo ndenge ezo kende pe kito kote. Kan même, foto yeba pe ko landela. Sara to moni, Sara masela ye na ye poto pou. Tan wakenda ki na yeba tirki, e kreya ki nango ba problem te bandeko. E kreye problem te. Tan wakeyi na ye, pou la première fois ba tukutu ba lobi ke non, di nana sali petite ser na ye surprise, ake... A tindie France, kili kili. Pas même 2 jours. Pou! Oh, Sarah, mobali mouta bengi siye na poto, mobali angwaza marié, abolta na mundele, makambu. Donc, seulement chez les comédiennes. Bandeko, au-delà de tout, ba comédienne, baza basi, fo babala. Ba comédien, baza mibali, fo peye, babala. Siko yo. Moutou nyonso aza na li passé. Ngana aza na li passé, yo aza na li passé. So ki ya kuta nina mwasi oyo biso to tche na miniatire. Atande liye passé na ye. Mwasi aza d'accord. Alobi ke ba continue chemin na bango. Ya biso ni nakati. So ki mwasi a yo a ye bike. Mobali yo ngana zo bala. Aza de yana 14 enfants. Anzimi na ye mobali yo deja zana bana. Ya biso ni nakati. Banango biso batoko boko la bango, banango, bakoye na bandaku na biso, banango bakoye na bafami na biso, eske banango dingizo yo azo wanga na bango to azo reconnaître que te na 6 femmes wana. Bana nyonso bazana bango, baza bana ngai.
bande ko to za na ba limite quand même to za na ba limite to za na ba limite biso ba congolais to za to linga ka ko condamner ba to trop to linga ko juger ba to trop aussi dans ta to ye ba te ki biso nyonso na tan de la fin to za la juger na makambo ya solo na o ya lukuta na oto yebi na oto yebite na jour asuka biso nyonso to leka ne tumbelo na esambiselo na makambo peut-être biso to yebite na koloba mingi te bande ko na ngai na zochela bino na mwa ba audio o pe na mekai ko zwa baba confrère concert o ba mekai na kolobela makambo ya ba dossier ngo boyoka ndenge belle famille ya dingi zwayo baza ko se plaindre ke dingi abala mwa cité mama na bango alia azwa ni kitambala ni liputa ni nini sikoyo bande ko na ngai mama azwe lo kote siko bino bonzima pourquoi mwana bino abala dingi zwayo na koloba mingi te Esther MMTV ela ni contre ni pour doyaki ka ko sala mwa analyse oyo mukie ngana bino toyoka on se retrouve à la prochaine vidéo. Mane bozo yoka sa Ama kasi na ondima zemi na zoe biso mwa mbaya ndo kyo.
Oh.